Malozima mokonzi wa biso Yesu Kristu Lokola ekoma mina santo Yohane Omi kolomina Yesu na baye kolibaye Bakatisi mai macedron Esika ezalaka elanga Ayingeli ye na baye kolibaye Yudasi moto ateki Yesu ayebaki esika yango Zambi Yesu ameseneki kokende wana Na baye kolibaye Yudasi akamati basoda Na bafarizeo Basimbi minda na mbeli Pe mangenda o maboko Yesu amonite tango ya ye komi alobi na bango boko lukanani azongi si balobi Yesu wa Nazareti Sima Yesu alobi na bango Ngai oyo Yudasi moto ateka Yesu Azalaki na bango Awa Yesu alobi te Ngai oyo Bakwe omabene Yesu atuni bango lisusu Boko lukanani Bazongisi Yesu wa Nazareti Yesu azongisi alobi Nalobi na bino te ngai oyo soko boko lukanga botika ba apostolo bangai bakende emoni simoni petro boye abimisi mopanga Abeti mosali wanganga mokonzi Amokati lito ilia mobali Kasi Yesu alobi na Petro Zongisa mopanga Nkeni tata apesinga Olingi na mele yango te Basoda basimbi Yesu Bakangi ye singa Bakei na ye Omboka ana Ana Azalaka bokilo wakaifa Nganga mokonzi mobuyango Kasi Simoni Petro Na moye koli mosusu Balandi Yesu Moye koli wana mosusu Ayingeli olopango Elongo na Yesu Kasi Petro, atikali olibanda,
o mono como a lo pango. Moye koliwa na mosusu, asenginzela, peba kotisi ipetro. Mwasi moko, alobina petro. Petro azongisi te ngaite nganga mokonzi atuni Yesu po ya baye kolina mate ya baye Yesu azongisi nate ya ki o tempelo Peo sinagoga na teaki na bobomba nite mponi ni okotunanga tunabato bayoka kimate ya manga Mosali moko abeti Yesu mbata alobi Denge nini okozongisa monoko boye nanganga mokonzi Yesu azongisi Soko nalobi mabe lakisanga Soko na lobi malamo, mponi ni oko betenga. Simoni Petro, azala ki koyoto moto, olibanda alianganga mokonzi. Mosali moko amotuni Yolokola ozali moko wabaye kolibaye Petro awangani alobi Te gaite Mosali moko wanganga mokonzi Neko wa moto Petro akata kilitoyi alobi Ngai na mona kibino na Yesu o elangate Petro awangani lisusu soso peleni Pilato abimi atuni bayuda Ponini boko funda moto oyo Pazongisi Soko asala ki mabete Mele toye na ye awate Pilato alobi Kamata niye Osambisa ye bino moko Bayuda bazongisi Biso moko doko tipo kitisa moko na liwate Pilato atuni Yesu Yo mokonzi wa bayuda to Yesu azongisi Bokonzi bwanga bwansete Soko bozala ki bwanseye Mbele basoda bangai Babundeli ngai etumba Pilato atuni Yesu lisusu.
yo ozalinde mokonzi Yesu azongisi olobi nazali mokonzi nabutami onseye mpo ya kote ya mate ya masolo moto alingi koyeba bosolo ayokanga Pilato alobi na Bayuda nani nabikisa Yesu to Barabas Bayuda bagangi Barabas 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 azalaki mobomi na moyibi Pilato aluki nzela ya kobikisa Yesu kasi Bayuda na banganga bagangi soko obikisie okofunda yo na kaisaro Pilato abibi na Yesu olibanda alobi Botala Yesu abino ye oyo Bayuda bagangi Okuguse Okuguse Akufa Okuguse Pilato atuni Naboma mokonzi na bino okuruse bazongisi okuruse okuruse akufa okuruse Pilato alobi Nasala nini na Yesu wa Nazarete Okuruse Okuruse Akufa Okuruse Pilato apesi bango Yesu baboma ye okuruse Yesu amemi kuruse Abuti ngomba ya Golgotha Pe okati ya babombi babale Bamobaki okuruse Olikolo lya kuruse Pilato akomaka Yesu wa Nazarete Mokonzi wa Bayuda Bayuda baboyi maloba mana Basengi Pilato abongola Pilato azongisi Nakomi esili seboye Basoda bakambati bilamba bya Yesu Baweli nazeke elamba eye basonaki na maboko Pene pene na kuruse Maria atelemi Na Maria Madeleni na Yohane Yesu atali mama wa ye alobi. Mama, tala mwana wa yo.
pe alobi na Yohane. Tala mama wa yo. Maria kei kovanda, omboka Yohane. Emoni Yezute, manso masalami, alobi. Mposa ya mayi. Bapesi Yezu, masanga bololo, esika ya mayi. Yezu ameki mango, agumbi moto, pe akati motema. Lord.